Oui, mbote balandi ya Kin Top News. Émission bino bolingaka yango te. Topesi bino ba mbote na bino ba bonjour, ba bonsoir. Ça dépend ndenge ekutela bino kaka. Bino yango ba émission na bino bolingaka. Tokontinaka toujours kokota kota mpona kolukela bino ba information quoi. Ah, toza na bon va na avenue télévisée numéro 17. Tokutana moko ya biso mpe mopanzi sango Kardashian de la presse quoi. Toyoka ye na micro ya Kin Top News. Ndenge nini nakopalolela bino quoi. Bonjour ndeko na ngai moko. Bonjour Dani. Boni? Ouais, ça va. Santé ndenge nini, ndenge nini mpe bana? Ouais, santé pepele. Mwana. Mwana. Merci. Ouais, toyoki yo oza mopanzi sango, yo moto opanzaka mpe basango, mais toyoka yo siko guerre na moto wana boye nini yango lisusu? Moto nini? Moto nini? Yo aposaka totanga komba moto yango. Eza émission tosala, caméra eza liboso, tozala véridique quoi. Donc soki oza besoin otunanga question, otangi komba motu na répondre. Manike, yo esimba te, nini esimba te na Manike? Ah Dani, eloko olukeli ngaka mpona yango wana? Mais toza besoin toyeba te, biso toza besoin fo topipolaka yo na Manike boyei nini. Babe mpe sede akufa ne kala, personne n'âme se repose mpe. Te, mambo Babia kuta eza nango wana te, mpo Babia déjà aza moto époque na nga te quoi. Azalaki moto époque ya Manike, donc rien à voir, rien à voir. Donc Manike na be nosele trois épisodes, je crois. Nasali premier épisode, deuxième épisode nasalaki, je crois troisième épisode na clôturé mpa na yo à propos ya Manike. Je crois botala bavideo, bomona Manike par rapport ya oyo aloba, mpo niveau ya bapele tozwa mpona ya propos ya mambo ya Manike. Manike aloba n'importe quoi sur les Kardashian, Manike aloba n'importe quoi sur bavie privée na biso. Donc alors na part na ngai, na trouvaki yango ezalaki bon te. Tant que biso nyonso toza basi, malgré aza plus âgé makasi ke biso, toza quand même na droit répondre ye, mpo atouchaki mpe bapoint moko eza oyo eza parmi bavie privée na biso. Merci, mais toza besoin sikoyo toyeba so bapoint nini yango atouchaki. Oza mopanzi sango, otalaka ti otalaka mpe bavideo ndenge elekaka. Sikoyo nde bato balanda biso te, baza besoin. Bato mpe baolanda biso bayebi, bayebi makambo Manike alobaki, bayebi bavoice ebima à propos ya Manike, ndenge aloba n'importe quoi sur les Kardashian, que les bakardashian baza bainflammable, les Kardashian baza baza na eloko te, bales Kardashian balingana na mibali bango na bango. Alors ngai nalingai na contredire maloba oyo ya Manike alobaki à propos ya bavoice wana asalaki. Par rapport ya makambo oyo Manike alobaki, est ce que makambo wana eza ya lokuta to eza ya solo? Eza ya lokuta, nakoloba eza ya lokuta parce que azalaka tellement bilobaloba, azalaka bilobaloba. So aki ameli babiloko na ye, epesi ye vertige, fo aza na obligé fo aleka na écran aloba n'importe quoi. Premièrement, no ndenge na touche no point ya inflammable, Manike ndenge aza wana, na ndimi te ndenge aza. Omoni Dani, omoni mutu so alinga fula mutu, fo no yo moko oza na makambo. Soki oza na makambo neti nga boye, nayebi ke no Dani na mposa napeso makambo, donc seke nga mpe na makambo. Parce que Manike, par rapport ya inflammable, namoni te, nalukaki vraiment, namoni te. Manike ata na chance moko te, po chance ne déjà esila déjà depuis époque coloniale, po aza moto akala. Sikoyo osekisa ngai vraiment, oyebi, pardon, bino baguerre oyo bino boluka yango vraiment. Bon, sikoyo mpo bokataka likambo wana mpo esila, na okoki esengano mpe Manike pardon na nyonso nalobaki oyo mpe nde ezala. Te, nga na osenga Manike pardon nde nini? Manike nde moto aza. Non, osenga Manike pardon par rapport nini Manike alobaki, bino mpe bolobaki. Biso tolobi parce que Manike alobaki. Mais yango sikoyo nalobi te, na nyonso bino bolobaki, bokokenda bino mpe boboma bino kaka moto nini esa. Te, likambo makambo mosusu eza baboma moto te. Makambo mosusu eza so moto alobi, il faut zongisa ye, ozongisa ye mpena bongo na ye ke non, oyo alobaki c'est faux, archi faux, et puis oyo alobaki eza kilokuta, et puis oyo alobaki ezaka bilobela na ye nde esalaki ye mposa aloba. Ozo comprendre, naloba yango na baémission nyonso ke derrière caméra toza na vie mosusu, ozo comprendre. Derrière caméra. Preuve ane, toza na bavie na biso privé. Preuve ane, preuve ane, ntango obengi nga na oloba nini ke non, na bandaki mposala mosala mpo na mpe mwasi, fo nasala mpe mosala esengi nasala, fo nasala mosala. Ozo comprendre, toza na bavie privé na biso. Mani kaka oleka na écran te, alobaki no ta mosusu ke no, les Kardashian balingana na mibali bango na bango, mais c'est faux, c'est faux. Yo oyebisanga nde toza les Kardashian bongo. So oyoka nani asali video alobi ke non, Malika obima na mobali na nga to Josepha Shek obima na mobali na nga to Kingandi abima na mobali? Nayokaka bavoice oyo kaka oyo nde toyokaka kaka bavoice kaka ndenge nayokaki na ngai. C'est ça, non? Nayebi koyokaki mpe yango wana esali kobenga nga. Babiso toseki boye, toza na kanda te. Babike tosekana na biso kaka, mais tomeki kopusa nsu pembeni so ya mopanzi sango na biso. Toyebi ke non, makambo mpe toyoka esali biso mwa mpasi, mais jamais mpe tokobomba ngo. Lokola toza na émission na yo, faut toprofite, tomeka kotuna mpe mwa motuna. Toyebi ke non, yo oza mama ya mwana Bercy quoi. Nayebi te, présente na yo moko na émission na bango, bayebake no yo oza nani epa Bercy. Te, oyebi déjà, olobi yango déjà. Nga naza eloko oloba te. Non, Dani, oyebi déjà mpo nga nde makambo ti. Bon, yo oza quantième mois, c'est pas Bercy? Wana eza makambo na ngai, wana eza vie privée na ngai. Wana eza, tala, omoni baémission na osala, omoni baémission na osala, boyamba nga te juste kaka mpona makambo na ye. Eza mpona makambo na ye te, eza kaka mpona makambo na ye te, mais vu que naza motu naleka na nzela wana, yango okolekisa ngai inaperçu te. Faut quand même question ezala, c'est ça. Mais naza na ngai na droit ya kose présenter te, parce que mokili mobimba eyebi nango déjà. Ok, mokili mobimba eyebi. J'espère que no ye ayebisi bino ke non, aza déjà bon. Sikoyo eloko mona nini naloba, mwana oyo ya Bercy oza na ye, tokoyeba ata kombo na ye? Keylor. Keylor aza âgé? 10 ans. Aza na 10 ans, ok. Mais siko ere oyokaki makambo ya Bercy ekomaki, ekweyaki, etake yo mpe ozala opasa nzela na Bercy, osante ndenge? Ouais, esalaki toujours mpasi malgré baerreur na ye, esalaki toujours mpasi. Bon, omoni moto mosusu ekozala mpe ta mosusu mpe tosolola na biso te, Dani, mais nalinga namona nanga Dani yango nde alekaka na ye. Ta mosusu Dani yango namonaki ye place moko boye, ata tolobanaka te, tu vois. Donc esalaki mpasi quoi, esalaki mpasi ke ata mosusu mpo omoni prison eza esika moko ya facile te. Oyo moto akovanda mpe aoya mpe monene apema mpe à l'aise, non, eza facile te. Esalaki juste mpasi malgré baerreur na ye. Bon, depuis makambo ekoyi déjà, oki deya na famille na bango? Na famille banani? Ya baBercy. Te, wana eza famille na ngai, wana eza famille na ngai, eza wana kuta eza problème te. Wana eza famille na ngai, nayebi nde nasololaka na bango ni tete makambo ya Bercy, nazwaka ta mpe osolola na bango. Mais soki biso tolobi, depuis makambo ekoyi, oke déjà, okendaka na yo déjà, mais soki biso totuni, okendeli sikoyo na likambo oyo Bercy? Sikoyo mpe soki mpe nayebi nakende na famille na ye, mpo naloba nini? Par rapport à ke mama kulutu e tata mwasi e Bercy asali, nayebi te. Te, ezalaka nango ntango likambo ekwei, toza mpe na bakuwa na biso mpe tokutanaki ti, toza mpe na bakuwa na biso mpe toomonanaka mpe toosololaka te. Eza nde nini? Bon, ça va, mpo nga nazalaka na ye te, mais vu que naoloba na yo bamessage oyo yo ozopose nga baquestion, donc c'est à dire que non, naza mpe na bato oyo mpe ta mosusu babengaka nga: "Malika, tala kutu esalaki boye, esalaki boye." Donc c'est un peu ça. Bon, premier jour ere oyokaki eloko wana, obengaki ata Bercy, me kotunaki no likambo wana bato baoloba eza ya solo to eza ya likuta? Te, nabengaki Bercy te, parce que bato mpe bayebi, bapesaki nga message wana, nayebi ke bakosaki te. Ti mpe toyoki komona ke non, ezalaki bongo. Ok, sikoyo Bercy yango na prison kuna, bakatele déjà po information vrai kaka tozwa epa na te? Epa na nga te, information vrai bozwa pa na nga te. Pourquoi? Parce que nga azalaka na nga na ye te. Naoloba makambo oyo ezoleka. Makambo oyo ezoleka, yango nalobi. Makambo oyo ezoleka eza parce que bazobenga nga, ozo comprendre? Bato mpe baobenga nga, baza mpe bazoba te, bazobenga nga parce que bayebi ke naza motu naleka na nzela wana, tu comprends? Bercy batinda mwa mbongo mpe mwana classe ya nini ya nini? Non, wana kozala contact na Bercy yango ti tokotuna makambo oyo. Te. Oyeba koprendre biso. Te, eza wana eza lokola vie privée na ngai na engloba ngo. Wana ezala atinda atinda te, wana eza makambo na ngai, eza makambo na ngai na mwana na ngai. Donc wana kuta intéressé bafani te. Donc eza kaka juste ke non, opose nga kaka question na yo ke non, oyo oyokaki, oyo esalamaki, esalaki yo ndeni, etouchaki yo? Non, c'est un peu ça, parce que toza mpe bato, ozo comprendre? Ojiba alobango: "On ne fait pas la fête lorsque ça brûle chez les voisins", tu comprends? Donc esalaki mpasi, mais toza na choix te, lokola leta asalaki mosala na ye, donc yango wana. Sikoyo bato baolobela na nkombo ya Bercy trop, bato baoloba keno Bercy asalaki yango na nko, asalaki boye. Sikoyo bato bazolobela bongo, etake yo okokebisa bango nini? Te, nani eloko akebisa bango te. Mokili eloba nango kaka, wana eza makambo na ye. Bozele mokolo obima prison, oya bobanda opose baquestion na ke non, Bercy, mpona bato baoloba wana olobi nini? Donc ngai, ça n'a rien à voir na makambo wana. C'est bon. Oyo tolobeli sikoyo famille ya Bercy, so tomeki kokende sikoyo koto ya mowei sikoyo, est ce que mpe okende akobeta ata mwa toko kuna? Sûr, na télé réalité nasalaki, ekotaki, je crois, nayebi te so ezalaki na site nini, soki Kongo Lipanda te. Et toujours on akendaka, tozalaka mpe na bajournaliste ya net. Naza na télé réalité, nasali, nakende na famille wana, tozalaki na bango bien. Eza famille, tovanda ensemble, tozala ensemble, donc Eza te so Bercy asali mabe, ta mosusu nga mpe nazala torturé, non. Sikoyo masolo aire bango basolo ya décision nini bazwaki mpona Bercy? Te, décision, famille eza eloko azwa décision te. Leta nde moto akosala mosala na ye. Yango wana leta asalaki mosala na ye. Famille alobaki nde kaka ke c'est bon, tolekisa na biso kaka Bercy akunda to Bercy faut apini peine. C'est ça, yango nalobi. Kosubir peine eza famille te moto baosala yango, eza leta. Ezala nango, ah, yo moto otuti mwana nanga, faut ozwa boye, ozwa boye. Sikoyo yo nde moto ozalaki sur place na bango. Te, leta aza wana kaka ke non, o kuluna, o boye na boye, o shege asala akati mutu saki, o nini boye. Donc c'est la même chose que non, mort d'homme, mutu asalela yango toujours peine. Ozo comprendre? Wana eza makambo ya famille te. Famille etika leta asala mosala na ye. Pour dire ke non, yango tomoni ke non, ta mosusu lelo bazwaki ye, bakangaki ye, basambisi ye ti ake prison, bamoni ke non, ta mosusu aza coupable. Lelo yo komi avocate, babike ye nde motu faut kata likambo wana. Babike kata likambo wana, okokatela Bercy combien d'année? Te, eza mpe acte wana asali. Te, eza mpe impossible, ata ya ndoto. Eza impossible, oui. Tolobi boye. Na chroniqueuse, donc eza impossible un jour nakoma avocate. Merci. Eza impossible. Eza impossible, mais tolobi boye. Komema, komema, comment dirais-je, nakoloba. Nga na olandanga makambo yo ozoloba, mais mpe soki olanda sikoyo, nga na oloba, nga alobi boye. Tolobi te ke non, okomi avocate. Toyebi ke oza chroniqueur, toyebi biso nyonso. Soki tolobi boye, lelo oyo okomi avocate, bayebi ke non, kaka loko okomi avocate lelo, kataka makambo Bercy, kaka bandi kaka epa Bercy, okokateli combien d'année ya prison? Oh, mais totala kaka na loi nde bakoma ti moto abomi motu, soki asubir 5 ans, asubir 5 ans. 5 ans, mpona yo okoza kateli 5 ans? Oh, boyoka ti bato beye, bana baprison, bana baavocate na bafamille te, bana bacolonel na famille te, bana bagénéral na famille te. Oyo peut-être ata mosusu baboma bato. Ah, yo akande. Te, oyo famille na bango baza na bagénéral te, bana bacolonel te, bana baavocate te, to bana baavocat te, baza na bango. Mais pour dire que non, leta eza mibeko, eza loi. Soki moto asali boye, faut subir boye. Soki esenga une année, une année. Soki esenga 2 ans, 2 ans. Eza logique. Balandaki Niveau Top News, botolanda, botolandaka moko moko na biso kua marge mpe aleka na nzela Bercy. Toprofite mpe totuni makambo wana na ndenge mabe te oyo bato baolobela façon ke non, te te, non. Eza kaka totuni baquestion parce que aleka mpe na nzela Bercy, aza mpe na mwana, mwana ya Bercy. Mais bino bato bolanda biso, boyebi kaka mingimingi tolobelaka bana Londres quoi, bana Paris, SMK na kati ya Lyon. Bino oyebi kaka makambo oyo. Gloire Mena oza wana, Golf Mbala de King, yo oyebi kaka, talaka yo mwasi no ya pembe quoi, Jérène, babike oyo eza bamwana yo quoi. Yo oyebi kaka makambo nde tosololaka. Babi kuna bachampagne esopanaki, babi kala biso te, biso mpe bachampagne oyo ezosopana. Oui yaya, avant tokabwana na yo, mwa liloba suka oyo obombaki oyebisa bato bazoloba ba n'importe quoi na nkombo ya moto mpe bolekana na nzela. Bato baloba n'importe quoi mpona ye, eloko aloba eza nango te, parce que na minute oyo n'importe quoi elobama kaka, n'importe quoi elobama kaka. Ezoloba makasi yango. Sikoyo nalobi boye, bato bazoloba, oyo bazoloba sikoyo mabe ba n'importe quoi nyonso na nkombo na ye, okoyebisa bango nini? Ke Te, yango nalobi, naza likambo mpe ya oloba te. Message no eza kaka ke bakontinue bango koloba. Mais mpo baza bato baloba kaka. Sikoyo yo, message no eza kaka ke bakontinue koloba. Yo yebi, yo yebi, yo yebi ndenge baémission nyonso naosala, oyebi combien de personnes baoloba. Donc c'est-à-dire baoloba kaka, baoloba kaka jusqu'à ce que ntango mosusu ye moto yango so balibere ye, to ntango mosusu makambo esili nde ntango mosusu koloba na esila. Mais vu que aza kaka na place oyo aosubir peine na ye, bato baoloba kaka. Donc nana eloko oloba na bato te. Merci. Nde eza boye mpe Bercy atala yango na YouTube quoi. Eloko nini olobeli Bercy olanda olanda? Bon, Dani, bon, eloko nakoloba eza kaka, eloko nakoloba eza kaka, eloko nakoloba eza kaka akanga motema, akanga motema, apurige, akanga motema, apurige peine na ye. Nayebi ke ata mosusu Nzambe asunga ye ndenge bakunda Richard, les deux familles, je crois, bakutana, bosolola. Toyebi nini te oyo bosala. Merci vraiment bato nyonso bazalaki kolanda biso. Mais moi, contact na yo esala mwa bien. Contact na ngai, so bato baza na besoin contact na ngai, baobenga o baosenga. Babi tobombi contact. Babi bato nyonso balandi biso partout na monde entier, bino bika émission na biso ndenge ekotisela kaka. Babi mare boss baya, tolobela mare boss. Mare boss eza ser pasi mbwa monene, ye ayebika makambo otaka mokolo kini fe top nyonso. Oyoki mare Patioko, babi ke mare Patioko, babi mwa mbote kaka ebele. Yo oyebi kaka, tala kaka. Nalingi ye mingi. Yo olulelanga, olulelanga sere nanga bundeni. Te, oh, mais yo memi ede likolo, yonga mpe na memi likolo mpona mpe na bafani na ngai oyo balingaka Malika. Napesi bango mbote partout dans le monde. Josepha Chako, mon ami depuis quelque part, Magali Kongolo, Black China, donc les Kardashian tout, napesi bino bambote. Cristiano Mobutu, Natacha Baramoto, balobi de longue jambe pembe eza option bien chargé doré. Terre ya lino motema Fabro Maestro, soki esimbaka te nde balobelaka te quoi. Adèle Mboma, mama sociale, Jean-Marie Mulele, le monument de Londres, Lix Pereira, Aristote Kitambala, donc Geti ya lino, balobi vraiment ke non, nasuki na nga kaka wana. Babi botambola na liste mabanga ngo to ndenge nini? Totambola nango, totambola nango te, ndeni toviva bongo ti olingo ni yango awa. Nga bato naza kati te, esali kaka bien na bino bato nyonso bolanda. Eza ndenge na biso, eza ambiance moko tosalaka, comprendre ya biso na biso quoi. Babipesaka eloko, tozwa kaka eloko toujours. Merci, esali plaisir. Moto azali na nsima caméra, Steve Luyeye. Bino boyebi kaka baimage nde tobimisaka kaka, toyoki epikola kaka eko kaka likolo na bino quoi. So tofandi, bino bolanda beko te. Veut dire que tomonani à la prochaine. Veut dire que bye, pesa eloko tozwa kaka.